Bible azaliko yebisabiso. Source, il y a inspiration là. Est-ce que ezaliko ou te pas Seigneur Jésus? Il y a mon Bible, le bien aimé, il faut tester chaque esprit. Si l'esprit là réellement vient de Dieu. Mais aujourd'hui, il y a beaucoup des hommes de Dieu ou des femmes de Dieu qui fait semblant il y a côté il y a ensemble. Mais bon moi il n'a pas soki Hollandi on a cessé ezali avec une grande hypocrisie. Là, kende na YouTube, au subscribe sikoyo et puis partager. Ba on nyonso ba s'abonaki na chaîne ya Drink the Water of Life, bo s'abonner lisusu na chaîne oyo Mela Mai ya bomoi. Eza toujours chaîne nangai et kozala lisusu Drink the Water of Life TVT. Et comme Mela Mai ya bomoi TV. Ezali fondé na livre ya Jean chapitre 4 le verset 13 à 14. Selon recommandation oyo nkolo apesi ngai. Amen. Oui, shalom mes bien-aimés. Ezali ngai ndeko na bino lisusu frère Aaron. Na ye liboso na bino po tokabola lisusu oyo nkolo achinga a cœur. Beyambo tokoka kokabola yango naza na annonce moko très important oyo nalingi nasala na baviewer na ngai nyonso oyo batalaka ba video na ngai pe ba oyo nyonso baza candidat po ete lobby bakoka kokende na Mont Sion. Ba oyo nyonso bazali ko se soucier na bomoi na bango non terrestre mais bomoi céleste. Mais bien aimé, chaîne nangai ya YouTube ezalaki na kombo ya Drink the Water of Life TV. Mais du fait que bato ebele ba yebi anglais te bazalaki na difficulté des fois pour balukango na YouTube. Alors nkolo achinga à cœur nakoka ko simplifier yango excusez ezaka quand même combo mais na chiango siko na lingala. Potangu nkolo abenga kingai ayaki kopesa nga verset ya Jean chapitre le 3 pardon, Jean chapitre 4 le verset 13 à 14. Tant nkolo apesa kinga yango na ekotanga chapitre ya Jean livre ya Jean chapitre 4 na ekoyeba lisolo oyo Seigneur Jésus-Christ a sololaki à propos ya une femme samaritaine. Tango akomi asengi mai epa ya femme samaritaine. D'abord la femme samaritaine, elle était tellement choquée en voyant que ye azaki juif pona nini asenga ye mai epa ya une samaritaine. Alobi ke na kopesa yo mai te po bino na biso to solo lakate. Et en plus de cela, ozali pe na eloko te ya kobendela.
maï parce que à l'époque mes bien-aimés bazala ko utiliser maï ya ba puits. Alors Seigneur Jésus-Christ a yebisi femme samaritaine. Alobi na que si seulement tu savais na verset 10 alobi si seulement tu savais oyo aza kosenga yo mai azali nani nakanisi olingaki opesa ye mai noki. Mais en réalité la femme samaritaine elle pensait toujours à l'eau physique oyo biso tozali komela. Mes bien-aimés, or le Seigneur Jésus-Christ ne faisait pas allusion ya mai oyo ya physique, mais azalaki kolobela mai ya bomoi. Qu'est-ce que l'eau de la vie? Mai ya bomoi. The water of life. Ezali liloba. Yamwana aye koyebisa ye que na verset 13, au Seigneur apesa ngai, Jean chapitre 4, le verset 13, alors dit que Jésus lui répondit, quiconque boit cette eau n'aura jamais plus soif. Donc, Seigneur a dit que ngai na kopesa yo mai, mais mai oyo nga nazanango eza mai ya bomoi. Pourquoi le Seigneur Jésus-Christ parlait mai ya bomoi? Mais bien aimé, azala kolobela mai ya bomoi parce que lelo oyo ezana ba mai ebele tozali ko batu bazali ko melisa kasi mai wana ezali ya bomoi te. La parole de Dieu avec une fondation véridique. La parole oyo fondation Seigneur Jésus-Christ ye moko ayai kote ya mes bien-aimés ezali komona na lisusu te na ecclesia ya lelo. Yango wana Seigneur Jésus-Christ alobi que moi je te donnerai l'eau de la vie. Alors quand tu bois cette eau ou quand tu boiras cette eau, tant okomela mai o ya bomoi okoyoka ka jamais soif lisusu. Amen. Yangwana lelo oyo mes bien-aimés, mateya la parole de Dieu oyo Seigneur Jésus-Christ a côté ya comme fondation biblique. Mateya wana eza lisusu te n'ecclesia. Mais Seigneur azoko luka ba oya ye. Oyo ye alobika na livre Jean que ba oyo bazali ko luka père ko sambela ye en esprit et en vérité. Ce sont ces gens-là que Seigneur Jésus-Christ a azoko luka na mikolo ya lelo. Amen. Yangwana yeko yebisa ndeko moko. Oyo eza chaîne ezalaki Drink the Water of Life TV. Eza mela mai ya bomoi. Mais pour la facilité batu nyonso bazala accès nango ko betika na YouTube, mela mai ya bomoi eza facile. Alors, chaîne oyo ezali ndenge na yesaki bino que ngai Seigneur a visité ngai. Apesi ngai mandat yako kende po ete nakoka ko yebisa batu ke oyo ezali mai ya bomoi bosengeli komela. Tolo wana ba distraction mes bien-aimés. Ba prophétie to boité. Message à prospérité to boité. Car si la Bible a le dit est que cherchez d'abord le royaume de Dieu et sa justice et toutes les autres choses vous seront ajoutées. Amen. Et lieu que les leçons banga dans la sainteté, sokozo sambela nzambe dans la sainteté, na sanctification. Ozoko banga eloko babengi lisumu. Ozoko tambola engebene oyo Seigneur Jésus-Christ a tikeli biso na kati ya Bible. Mais bien aimé, nzambe akotika kayo jamais yomoko. Amen. Nkolo akopambola yo toujours.
sikoyo mai ya lelo batu bazoko melisa batu ezali mai oyo ezoko pesa ba diarrhée, mai oyo ezoko pesa kwashiorkor, mai oyo soko melango moyen eleka penza na gorge ezate. Parce que quand on prophétise à quelqu'un, on promet quelqu'un l'année prochaine tu okokene na poto, tu okobota mwana, tu okozala boye. Mais bien aimé, ce sont les choses ezoko s'accomplir pété. Alors c'est mai ya mabe oyo bazali komelisa batu. Et mai wana tango bazoko melisa ngo batu ezoko bomba batu na bomo ya se côté. Lelo oyo eza lokola poison ke soki omeli yango suka suka nango okokufa. Okosukela wapi na lieu de tourment. Or, oyo Jésus-Christ, notre Seigneur, a dit que quand tu boiras cette eau, tu n'auras jamais soif. Et ce qui est total dans verset 14. Dans verset 14, elle dit que merci Seigneur Jésus. Dans verset 14, elle dit que mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif, et l'eau que je lui donnerai deviendra en lui une source d'eau qui jaillira jusque dans la vie éternelle. Alléluia. Mais bien aimé, soki obandi kotanga liloba ya Nzambe ezali mai oyo ya bomoi. Seigneur a promettre yimutu moko azoko tala ngai que tangu ozali komela mai oyo ya bomoi ekosala ke okozala lisusu na posa mai mususu te. Soki lelo oyo balingi bamema na distraction yo oyebi ke te liloba oyo yo ozoyebisa ngai ezali na kati ya mai ya bomoi te na source te. Mais bien aimé bana ya Nzambe faut tozala na discernement. Parce que ebele ba pharisien moderne baza kuna na kati na libanda musala na bango ezali ko senga bana ya Nzambe mbongo. Mais na suka suka nango ba promesse oyo bazali ko sala toko pesa ezali ko sala mate. Amen. Yangwana lelo me bien aimé photo fongola misu. Est-ce que likambu oyo bazali ko yebisa yo ezali vraiment fondé dans la parole de Dieu? Est-ce que ezali mai ya bomoi? Or tangu déjà ozana mai ya bomoi, Seigneur a lobi ke ekokoma epai na yo lokola ozoko jaillir. Po yo moko ozoko bimisa source. Tango kokutana na persécution ou bien na problème moko ya mabe mais bien aimé. Okozala na besoin consolateur te. Okozala na besoin que dokotuna songolo pakala te. Oyebi ke tala mai ya bomoi elobi boy. Amen. De ozo sala toujours recours na source. Yangwana Seigneur Jésus-Christ a le dit que ça deviendra comme une source d'eau qui jaillira jusqu'à dans la vie éternelle. Amen. Mais bien aimé, oyo ezali encouragement nazali ko pesa bandeko nyonso. Alors na yeko yebisa ndeko moko soki osabonaki na chaîne oya Drink the Water of Life ya frère Aaron na yeko yebiso ke eza même chaîne meto changer yango kombo selon oyo nkolo apesi ngai inspiration. Parce que Seigneur alobi nanga ete il faut message oyo ekoka koteya na lingala po bandeko na ngai nyonso oyo balobaka lingala bako koyoka ba message oyo po tangu na yeko bimisa chaîne oyo nkolo alakisaki abengelaki ngai e bandaki na banda koteya na anglais. Alors à un certain moment Seigneur alobi na ke nazoko préparer yo pour osana mission moko très important mais il faut na mboka na yo. Alors faut ko banda yango na lingala. Yangwana il y a un temps oyo ezalaki un peu calme, peut-être 2 mois, na pesi message te. Kolo aye kolobelanga yangwana to che yango sikoyo na lingala. Kende na YouTube, o subscribe sikoyo, et puis partager. Ba o nyonso,
basabonaki na chaîne ya Drink the Water of Life, bosabone lisusu na chaîne oyo Mela Mai ya bomoi. Eza toujours chaîne nangai et kozala lisusu Drink the Water of Life TVT. Et comme Mela Mai ya bomoi TV. Ezali fondé na livre ya Jean chapitre 4 le verset 13 à 14. Selon recommandation oyo nkolo apesi ngai. Amen. Yango na yeko yebisa ndeko moko me bien aimé, tosala attention na ba mai oyo tozomela na libanda. Ekoki kozala mosaleli ya Nzambe azali koteya pe liloba, ezali komonana na apparence ke ezali liloba moko ezali kouta na Bible eke ya Nzambe. Mais est-ce que azoko se conduire engebene oyo Bible azali ko yebisa biso? Source ya inspiration na ye, est-ce que ezali kouta pa Seigneur Jésus? Yango na Bible alobi na biso bien aimé, il faut tester chaque esprit si l'esprit là réellement vient de Dieu. Mais aujourd'hui, il y a beaucoup des hommes de Dieu ou des femmes de Dieu qui fait semblant ya koteya liloba ya Nzambe. Mais bon moi na bango soki olandi yango na cessé ezali avec une grande hypocrisie. Alors, soki mosaleli ya Nzambe azali na double face. Mais bien aimé, yeba ke na bino batu boyoka ka message wana. Na bino batu boza na église wana la dernier jour. Amna bino bako réclamer yango epai na ye. Pour Seigneur Jésus-Christ akoloba na bango ke na ye bibino te. Ifelo binonde batu bozale ko buka mibeko. Beaucoup aujourd'hui mes bien-aimés, ils travaillent pour leur ventre. Mais bana na souci na compassion ya bana ya Nzambe te lolenge Seigneur Jésus-Christ azalaki na yango. Alors de temps en temps ba message ya encouragement na lo lenge oto sengeli ko tambola kiloni oto sengeli ko longola pour eto kima mbangu avec assurance na course oyo tozana yango pour le sali. Tika ete Nzambe apambola bino bo s'abonner na chaîne oyo Mela Mai ya bomoi TV pe kabola yango na bandeko na yo na ba contact na yo yebisa ba que non frère Aaron oyo chaîne na ye et komi Mela Mai ya bomoi ezali sous Drink the Water of Life TVT. Mais bien aimé Nzambe apambola bino bobo sanate que en partageant ba message chrétien ezali ozoko participer na évangélisation. Pour Bible alobi na biso ke na Matthieu chapitre 24 verset 14, cet évangile doit être prêché partout dans le monde en témoignage et dans toutes les nations et alors viendra la fin. Mais bien aimé, lelo oyo okozala na difficulté ya ko voyager na bamboka mipaya to ya ko se déplacer pour na ko évangéliser. Mais tant que vous avez vidéo ya mosaleli ya Nzambe oyo za sûr que oyo azali ko tambola dans la sanctification et que vous message wana otindi yango mutu o sali déjà évangélisation. Amen. Yango wana Nzambe ya lola akobosa na te. Tika ete nkolo apambola bino ezali ngai ndeko na bino frère Aaron. Nakotika bino na présence en Nzambe nkolo azala na bino. Seigneur, tu es bon. Ozali Nzambe ya bomoi papa. Merci na lolenge ozali kolobela ngai. Merci na lolenge oponi ngai Seigneur. Mais qui suis-je moi? Nazali une simple fourmi. Oyo muto akoko nyata pe sans à se rendre compte. Na yeko mitika liboso a présence na yo Seigneur Jésus. Dirige ngai lokola mwana. Soko komemanga na gauche Seigneur na kokende.
Soko zongisanga na droite na kokende. Soko loba nanga kima Seigneur na kokima. Soko lobi nanga isote na kosote. Na yeko mitika corps et âme et esprit. Liboso ya trône ya grâce na yo. Tambusanga yi Seigneur. Tiali loba na yo kati na munoko na ngai. Na yeko tika peuple oyo nyonso liboso ya présence na yo papa. Lolenge oyo yo oponaki basaleli ya nzambe akala. Une génération qui vient et une génération qui part. Voilà et comme il tourne à biso père oponi gai. Oponi biso. Bana yo ba obazali ko tambola dans la crainte de l'Éternel et dans la sanctification et dans la repentance. Bazali un peu partout dans le monde. Bate la bango au Seigneur. Tika source oyo. Il y a la sainteté. Source oyo. Il y a sanctification. Véracité ya liloba na yo Seigneur. To simba yango lolenge wana sanke to kotisa babiloko mususu oyo longo banite. Papa tala mai ezoko mela makune sa malamu te. Ezali ko détruire bana na yo. Tika ete oyo yo otie epai na ngai lokola appel na yo papa. Tika natambola lolenge oyo yo ozoko dirige ngai. Oyo nyonso ako tala ba message pe ko yoka ba message oyo papa bénir bango. Longola eloko nyonso oyo ezali ko déranger bango na bomoi na bango. Affliction Seigneur longola yango. Oyo yazana difficulté ya la santé Seigneur. Tika ete akokako zwa guérison na kombo na Yesu. Renda ya labo shakarabasanda. Merci Seigneur Jésus. Oyo nyonso azana problème ya kobota. Merci Seigneur. Oyo nyonso azoko luka mwana. Akomi na humiliation na kati ya ndaku na ye. Mobali azoko mona ye pamba po azoko bota te. Marque date ya lelo. Zwa loboko na ya droite. Chana kati ya likolo. Ya libumu na yo. Mare yanda le bouche. Na yeko déclarer pe na confesser. D'ici l'année prochaine, Seigneur Jésus-Christ, le roi des rois, oyo azali capable et sika incapacité ezali akopesa yo mwana na kombo na Yesu Christ. Tika ete humiliation oyo yo zako kende na ma sœur. À partir ya lelo, Nzambe ayoki libondeli na yo. Alobi na ngana yebisa yo le lokola anon. Azalaki humilié. Atambanda na ye azali ko humilié ye. Akendaki mabolongo liboso ya mosaleli na ye. Pe azali ko bondela na sa motema men Nzambe ayokaki prière na ye. Alors que mosaleli ya Nzambe ye akanisa ike ana ameli masanga. Alobi yo mwasi yo na tongo oyo likambu nini ozali ko barbote. Alobi na ye soki oyebaki. Alors alobaki na ye te d'ici l'année prochaine okobota mwana. Et asalaki ve epa ya Nzambe ke soki opesinga mwana nakoya kotika ye po ete asalela yo. Mais bien aimé, c'est ainsi que Samuel ayakaki obotama. Na ye koyebisa ndeko. Tika ete mwana oyo kobota. Pesa ye kombo Samuel. Sala ve epa ya Nzambe pe ve wana kokisa yango. Oyo nyonso azoko landa instruction oyo nazali kopesa ye. Akobota mwana pe akopesa ye kombo Samuel. Mais bien aimé azala mobali to mwasi pesa ye kombo ya Samuel. Oyo ezali molimo mo santo. Mutazoko inspire nga yango. Renda ya la bouche. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur. Oyo nyonso azana problème à santé. A simba esika santé na ye ezali ko déranger ye. Soko zana douleur simba. Soko zana problème ya motema.
to problème oza nango ya santé za na kati ya nzoto na yo simba motema na yo. Seigneur n'a déclaré au nom de Jésus-Christ et de Nazareth tika ete guérison et monana. Guérison Seigneur n'a déclaré yango. N'a déclaré guérison et pa ya bana na yo. Na kombo na Yesu Christ. Merci Seigneur Jésus. Oyo nyonso aza touché. Na yebi ke nkolo azo sala bikamwa na bomoi na bino. Benga numéro eza na se opesa témoignage na yo. Tika ete nzambe apambola bino. Merci Seigneur. Na moni ndeko moko awumeli na chômage, renda ya la bosha. Awumeli na chômage, abwaki ba CV par-ci par-là. Kasi ata CV moko nanu ba benga ete. Alors azoko se sentir tellement abandonné. Na yeko yebisa yon kolo ayoki prière na yo. Avant to koma décembre awa, bazoko benga yo, pe ozoko banda musala. Mususu azosala interview, renda yele bosha. Mususu azosala interview, mais okobanda après décembre, na janvier 2022. Merci Seigneur Jésus. Tika eten kolo apambola bino. Na kombo na Yesu Kristo. Na sili koloba. Amen.